La République démocratique du Congo a traversé une période de crise et il faut que la vérité. Que le 30 décembre 2018, Toponaki Mokonzi Asika, comme on a eu Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi, au Basalaki, passation civilisée à pouvoir entre la présence sortant Joseph Kabila Kabange. Et ça bon au mois de janvier 2019. Je crois le 24 janvier 2019. Mais qu'est-ce que le peuple a remarqué, Banda, président de la République, Félix Tshilombo Tshisekedi Azwagi Bokonzi, Bamikakata Nezamiki, Boibaki Basalaki coalition, na FCC. FCC est une majorité na niveau il y a parlement, Basalaki coalition. Bakwak et Bandaki. Soit na koyokanate, ba déclaration, il y a ndenge na ndenge, ou à l'obibo, et ko souka et libosoke, Jean-Marc Kabund, ou à Komaka Bongo, premier vice-président du bureau de l'Assemblée provinciale, Baka Rolongola et Moussala. Alongwa Moussala na ndenge ke alongwa ki na poste wana, mais atikala député national élu, il y a district, il y a Mont Amba, pour na compte, il y a IDPS, pour Jean-Marc Kabund, nous avons président ad intérim, il y a IDPS. Après, tu as comment on a dit sous, on dirait événement comment il s'est succédé. Tu as comment on a dit qu'on a Ransar Malonda, la confession religieuse, Basangandaki. Vous voyez que poste à président enseigné, ça va réservé dans la société civile, il y a Bimisa, Ransar Malonda. Tous les, il y a Ransar Anate, dans la République démocratique du Congo, marche. Babilo Kabatu et Bebaki, Banda Kabatu et Bebaki, il y a eu de morts pour la marche. Bafandisena du Kamarosa Malonda. Après, tu as comme la sous la loi, il y a Mina Kuna Sakata pour la capitale de la magistrature. Bah, marche de sous ce salaire, bah, Vandisiam. Koyokana et Zalaï Kakate. Après, le président de la République a été Mokonzamboka, a été nommé dans la magistrature, puis dans l'armée. Premier ministre Azaki dans voyage. Premier ministre est amaillé à l'obio, il y a contre-signé qui ordonnance ou anate. Or, il y avait un vice-premier ministre qui assumait l'intérim, il y a chef de l'État. Tout ça, ce sont des problèmes qui commencent surtout dans la coalition FCC cash. Il y a Yemei, ministre de la Justice, Yende Moutoua, c'est là qui tout pour le Kamabaloa, Mina Sakatawana et qui est dans le niveau du Parlement. Tant que il y a le Bakike, c'était dans le gouvernement. Tu as retourné le conseil des ministres, le gouvernement a fait qui a valté. Et c'est un peu a démissionné. Il y a le Bik non, a solo na Yemei. Après, a démissionné parce qu'il y a mort dans le niveau de Mokonzamboka, Bandeko Batali. Et Kokoma Dikambuya, président de la Cour constitutionnelle, Benoît Luamba, Oyo, tout le bayango vérité, tout l'homme ici à Zazande, Bakuna Borobaka, a Benana na Poto, à Kena na Ekovanda Kuna, poste éthique à la vacance. Chef de l'État a nommé 3 juges. Na Katiwana, tous les sous ce peuple de FCC, chef de l'État violé la Constitution. À côté côté il y a famille présidentielle, va violer la Constitution. Et soit qui m'entend. Mais enfin, le chef de l'État avait nommé aussi dans l'ordonnance présidentielle DG, il y a GKMI, na PCA, il y a SNCC, Babakium. Mais à côté de la fonction, après une année, il fallait Koloba pour signature, chef de l'État pour de la signature, il a été défaité. Tout ça, ce sont toujours des problèmes. Et le dernier événement en date, chef de l'État va préparer cérémonie de prestation de serment. Il y a 3 juges, après si ordre de à niveau du conseil des ministres, après si ordre n'a pas il y a premier ministre pour la premier ministre après ça ordre pas il y a ministre chargé à relation avec le parlement pour nous préparer en mot moyen de premier ministre aussi magamo ya chef de l'État était ministre aussi chargé à relation avec le parlement bah aussi magamo chef de l'État lobby ngano ke liboso mercredi to monaki na ba etando yeke le 3 juges ont bel et bien prêté serment conflit écoute lisusu FCC ba eko sangana ça les déclarations beaucoup de la mon émission on va lobby que on reconnaître ba jijouanate oyo ba prêter serment parce que 2 juges il y a Kilomba comment on Kilomba na Ubundu bango lokola ba yakate na prestation de serment oya liboso pour un chef de l'État ba milongola déjà na musala qui a violé la constitution qui n'a pas violé la constitution côté FCC bazo ganga que le chef de l'État qui a violé la constitution côté pays chef de l'État bango ba lobby bango
va violer la constitution. Tout ça, ce sont des problèmes. Dans jour où il y a prestation de serment, on a remarqué l'absence de taille. Il y a président de l'Assemblée, président de l'Assemblée nationale, président de la Sénat, premier ministre Yemoko, député na sénateur il y a FCC, bazala qui était dans la salle. Pour le chef de l'État, les 3 juges devraient prêter serment devant le chef de l'État et le chef de l'État a pris acte. C'est tout un conflit. Tout ça, la émission de l'eau, chef de l'État n'a sa décès dans la nation, tu es qui t'aime ça au salon même, n'a pas pourquoi. Il y a un moment où cette émission a été enregistrée, la date pourtant au cas. Donc tout ça avant que le chef de l'État a sa décès dans la nation. Qu'est-ce que le chef de l'État va dire? Est-ce qu'il va prendre des mesures draconiennes? Est-ce que le chef de l'État a redissous le Parlement, a révoqué le Premier ministre, a kokata coalition FCC cash, tout éviter. Mais entre-temps dans tout cela, le peuple est en train de souffrir. Maïna Kouraïzate, nous le pour le moment qui ça. Et dans le mois, Maïna Kouraïzate, Maïe comme il passe, insécurité na Kinshasa avec le enlèvement na Baketch, na Koulou na Ezali, insécurité na Est, Bolanda écoute le Kamaminembo et Katani, na niveau de l'Assemblée nationale pour tout le monde a communiqué à l'Assemblée nationale balobike, moyen bakota sous ce pour la problème à Covid-19. Na pas dit tant barozonga la Kamaminembo. Insécurité na Est, chômage des amakasi, dollar et semata, bana classe, gratuité enseignement pose problème. Bana ba école mususu baza concerné la gratuité bazali ko benga na bango na ba école parce que ba prof ba lobi ke créaté matériel didactique até frais de fonctionnement até bazoué ba salaire té. Tout ça ce sont deux problèmes. Or d'après la constitution les élections doivent être organisées en 2023. Où allons-nous? Toujours kende wapi. Peuple a se retrouver wapi. Peuple est en train d'assister na makambo ya ba cour constitutionnel. Peuple est en train d'assister à Bitumbaya. MCC cash. Au Bangonde fallait pas s'en la coalition pour Bakumba Bisso Liboso. Toujours que le wapi, Yango Tokoluka et Yango Nakati émission Oyo. Nous avons un bisso pour mon calamité. Il y a un message à Kimia. Mais pour mon calamité, batata maman bande combote d'abord. Merci. Si vous avez moi annonce à Moulaï, introduction à Moulaï, Bolim ça fait très mal au cœur aussi. Parce que nous sommes des Congolais, tous en la cité, tous le monde a négé peuple pour vivre bien, mais les politiciens sont basés pour passer tant mingi, n'a pas intérêt, n'a pas biloko où ils ont concerné la population. Mote, peut bouiller Malamu, na émission à Sembo à Poko, alors on a un représenté Binango, n'a pas de besoin de Nabiso à travers le monde grâce à YouTube, il y a Canal Kin Télévision. Merci Nabino pour la fidélité, merci pour la confiance. Kasi, tu peux s'attendre de nous, l'équipe technique, pour Sambango, moi, bon, Nabiso n'a pas été enlevé à la raté, Rodi Loua, Bioku Parbola, Serge Mako, sur mon Congo Central, à la réalisation, Fredi Taki Dadof, Dominguez et Tata Mobi Chazali, bien pour tous les grands maestros, Samson Ilunga, MCMB Amavinga. Dans l'équipe technique costaud, Kobaki Sapati Sumbu, na Tony Binda, Diakabao. Merci Peboye Malamo, na Sembo Poko Alelo. Tout ça, le plaisir, Yakoyamba. Maman Jackie Eko. Mbote maman. Mbote papa. Kala? Nazali papa. Ah, maman Jackie Congo, a bon présidente, il y a ONG. EIJD. Voilà. Donc, il y a une ONG naïe. Asala musala na moni ba bana ba ofene bazara na sina mona be babilili bazala kuna sala musala na ye Maman Jackie Congo a eu un message ya kimia pour senoye pour tout sonner tout ça le briefing mingi avant émission alors dit que ali route mboko zo kendele azo bana ke moto epela pour ceux qui montent peli et ça biso ba congolais de souffrir pour biso ba congolais to fana na Congo to fana na Kinshasa donc to ngate mboko la biso epela moto yango Maman Jackie Congo a eu vraiment un message ya kimia mais avant de kota na émission la biso na message na kimia tout cela quand même comme ONG na yo nke mama boni ONG est-ce que ça ko continuer misala na moto au katani te na katana te papa on je so continuer misala nango au moment na o le ba na komiso ki banda na bandi yango depuis 96 si lelo donc bana bazo continuer ko ba uto zo pa examen d'état to zo c'est la provinciale bima donc makambo on je so bunda to zo continuer ko sala oh je au fait ça pena pour nani
on dit que tout d'abord un encadrement international des jeunes pour le développement. Tu vois, pour encadrer que l'on a. Donc il y a plusieurs façons d'encadrer la jeunesse. Si on a mon monument dans la quand la classe normalement, on a des problèmes d'État qui est l'université. On a mon azamo mayele mukie yaka musala ne se kotsa mbongo to komba to bongi sa vie na biso mboka na biso moi le kokoti yo kufutela ndako za normal. Donc ils ont plusieurs mkambo. Ouais, ça mayele wana lobi azokota université pas de tanga. Nous vous futela la classe. En tout cas ndenge nga na bandaka kon na ngai batu no subayebi na zako so bana oyo vraiment que papa mi to mona kaka enfant de la rue. Ria bota mona te. Ezaka batu mutu baboti sikoyo bakoko bokola te mbongo ofuta minalva ezate yango no moni na bandaki tango nazaki député na bino na osala na église te église batu basi basali église nga na préfet na sala na école na façon mo ke mo mbongo nga bafuta nga na kabula kana futi ba messieurs ali ba messieurs baso tangisa bana gratuitement d'une façon to avancer na lio wana tu vois bon à un moment donné tant on a longué député bigaka vous avez député à HLPT à la SLPT tant on a longué député alors na bando bunda ndaka ko sinale maman Olive Lembe na bi maman en tout cas nga kuna vraiment nazo banga école na ngeka mama nini nga bi mama nga mo mutu nafuta ba mesi wana mama lo bité na ko sungo mo muke ko bom école te ko kata te alors na continuer abandu ko demo malembe comme ça zo PCP to futi ba mettre duki to ndoko kene ndengo na tita ya moment donné na ko mona non na charger mer peto na bengi ba parents o to solo na bi ata ya muke to pesaka immeuble de ndenge na tongi po me ate to futa kata ba mesi ndenge to zaramo mineva moka muke to sangisaka soke koki to futi ba mesi et voilà école zo continuer ndengo na ko on je au créer mon ambola nini depuis 96 hein. Avant entrer à Fidel. Avant voilà, donc tu peux t'en rendre autant on a coûté ça non. Maman Jacques comme voilà, merci maman à tout cas on continue la musala na yo sala bien. Et ça n'a pas roulé j'espère. Oui oui, ils en a bralima so komika wa na bralima donc na salue pe bana barubu. Donc toujours ma belle. Toujours. Merci. Alors maman, tu côté na maso na biso, ou un message à paix. Mais avant de rentrer na maso na biso, tout ça na babili lindamo. Je peux me mettre sur ma bini lindamo. Tout banana nous na Serge Makosso. Est-ce que vous êtes prêt na prestation de serment? Il y a 3 juges où les cas qui m'ont collé mercredi na palais du peuple. Voilà, Bolimbisa Serge Makosso, Serge Nabinde, juge Bazo Mata, Nicolas Prodien, Bazo prêter serment devant le chef de l'État. Alors, trop de polémiques aussi. C'était une cérémonie officielle, mais on a vu Serge Abiaza après la prestation de serment à 3 juges. Alors, toqué Serge Makosso. C'est le détachement d'honneur, très chers téléspectateurs. D'un moment à l'autre, il va s'incliner et devant l'étendard. Vu le procès verbal de prise d'acte par la plénière de la Cour constitutionnelle de la démission d'un membre de la dite Cour désigné sous l'initiative du président de la République daté. L'amour en 1989, nommé premier substitut du procureur de la République et affecté au parquet de Calamou en 1989. À la magistrature suprême, les femmes sont honorées. Nous avons des femmes vice-premiers ministres ici. Alphonsine, Kaloumé, Asengo, Tchéoussi. Je jure solennellement de remplir loyalement et fidèlement les fonctions de membre de la Cour constitutionnelle de la République démocratique du Congo, de les exercer en toute impartialité, dans le respect de la Constitution, de garder le secret des délibérations et des votes, de ne prendre aucune position publique, de ne donner aucune consultation à titre privé sur les questions relevant de la compétence de la Cour constitutionnelle,
et de n'entreprendre aucune activité mettant en cause l'indépendance, l'impartialité et la dignité de la Cour. Je prends acte de votre prestation de serment. Merci Serge Makoso. Tous on a une image après ce que tu reçois na Billy na biso. Alors Serge, tout à même chef de l'État dans la salle a été Misabini Balé Nicolo signe à victoire. Voilà, merci Serge Makoso. Alors, moi, on commence à entrer soit une nationale, il y a IDPS dans la salle. Voilà, après FCC, c'est la reprise stratégique, c'est la Renault pour Nabango, reconnaître à Tamokete les 3 juges. Mais là aussi, on se pose une question, est-ce qu'une plateforme politique a à 3 juges? C'est ça aussi le problème. Didas même ta salagi déclaration. Tout ça, je m'accorde. Go. Communiqué du Front commun pour le Congo. Réuni en session extraordinaire ce jeudi 22 octobre 2020, les chefs de regroupements et partis politiques membres du Front commun pour le Congo ont fait le tour d'horizon de la situation politique du pays. Au Front commun pour le Congo, réuni en session extraordinaire ce jeudi 22 octobre 2020, les chefs de regroupement et partis politiques membres du Front commun pour le Congo ont fait le tour d'horizon de la situation politique du pays. Au lendemain de la cérémonie irrégulière de prestation de serment des personnalités nommées de manière illégale en qualité de juge à la Cour constitutionnelle. Le FCC constate que le choix délibéré de violer la Constitution a été consommé jusqu'au bout, allant jusqu'à toucher aux symboles et rituels de la République à travers un passage en force qui fera date dans les annales sombres politiques du pays à plus d'un titre. Le FCC tient à féliciter tous ces cadres évoluant au sein des institutions pour avoir refusé de cautionner une violation si flagrante de notre loi fondamentale, démontrant par la même occasion qu'il constitue une majorité réelle, vivante, unie, pétrie des principes républicains et disciplinée. Le FCC tient à réaffirmer sa position sur ce dossier de nomination de nouveaux juges constitutionnels reste inchangée. En effet, la nullité des nominations des 10 juges étant de plein droit conformément à la loi organique pertinente, le FCC ne reconnaît pas ces derniers et ne se sentira lié par aucun acte qu'ils poseront.
Le FCC rassure l'opinion tant nationale qu'internationale qu'il poursuivra son combat dans le respect de la Constitution et des lois de la République, seul gage véritable d'un État de droit, et qu'il usera de toutes les voies légales pour atteindre ce noble objectif. Voilà, alors merci Serge. Maman Jackie Congo, tout à la magamno sotoana. Message ni yakimia oyo yeli biso na plateau alelo. En tout cas, papa nangai, omoni nazana na mawa. Nazana mawa na bandeko na biso ndenge bazo continuer kokufa na est et ça la passe. So natalo bazo kufa na est. So ki natali nano bazo kufa na mama ye musi plaça. So natali nano boni bazo kufa na nzala. Na modèle oyo pe malade utako bimeli biso ya coronavirus oyo. Donc bato bakufi boni. Alors papa, to kende wa. Pour nangai franchement, elo nazo senga bandeko kimia. Parce que biso ba maman tongo bitume bimana mboka bato bakufa zaka ba maman na bana. Parce que maman olinga zonga semana zo mwana ulali. Ba maman bakokaka vraiment ko kendete. Bon okima na bana 7 ou 8 wapi. So za na bango. Zomona. Okima na nini po tu na bozo na moyen de transport ko okima te. Makolo na bana 7 okima ndeni. Donc exemple la mukeka ndena pesi yango wana. Nga vraiment en tout cas état que maman. Et puis na so senga mingi na ba maman belé. On a yebi tant to kende na dialogue était congolais en Afrique du Sud. Na Sainte City. Ba papa ba kende ki avant. Tout le monde comme makambo rumela. To sangana ba maman opposition. Eza ba maman opposition, eza ba maman pouvoir biso to sangana ki. To comme mutu moko, to comme na maman ministre à l'époque, ministre Jean famille enfant, maman Marie-Ange Lukiana. Tout le monde te dit maman ça la biso de mission biso no so moko. To so kende to la da bango kuna na Sainte City. To kende na kon Afrique du Sud, to koma to ko mona moi si ya président Thabo Mbeki à l'époque je crois. Moi ça président. Ouais, à l'époque le dialogue était congolais peut-être na ko ça peu moins erreur. To monier atindeli biso mutuka na ye limousine na ye ko zwa biso na aéroport to kende tina Sainte City. Ba betela biso makaro mbangu mbangu. To sala pe déclaration na biso. To kota pe na kata sala. To sala pe biso déclaration ba mama pe. Kaka na likambo akimia. Yango siko na osenga ba mama wana. Bazali. Malgré le comment zo biso mais ba mama na bazali. Ba mama to telemati. Tozo tika tozo kende wapi. To telema. Ba mama mtu bakota akimia. Système de to sala kana mwa bande mwa nini etenda dra pembe na mtu. Ba mama to sanga na to telema to sauver mboka. Parce que aller to okende na mona ngoza sous normalité. Et ça sous normalité. To ko bunde na nini? Mais maman Jackie Congo, tant ozo bake ozo senga kimia. Nani akokotisa kimia? Pour problème ezali coalition FCC cash mutu ba memeli biso crise oyo. Nani siko kokotisa kimia? Yango no mwende ngo yo lobi wana papa nanga. Eza bandeko na biso ya FCC, eza bandeko na biso cash. Ba fanda ba solo la yaya. Eloko nini papa? Erreur ezanga na vite, makambo ya kaka, makambo eya ka place batu baza. Makambo ya ka place batu baza. Mengata ke mama, eloko na kosenga ba vanda ba solo la yaya. Eloko ni ba solo la kate. Ah ben voilà, il faut dire alors. Nous baninga musu bazo senga. Kasi dialogue zamni ni mon français te ko solo za lingala. Na FCC boya dialogue. On va dire dialogue c'est ça dans le cadre ya ba institution. Yo invité nga état que président de l'ONG parce que na ningi to tanga lo la batinda inga te. Non. Yo invité que président de la ONG voilà. Encadrement des jeunes pour le développement. Très bana. Comme on a souci, il y a bana na population to lingi ba makambu et comme on ndinga mabete. Ozomo et non to senga ba vanda mama. Dialogue bon ils sont obligés de comment banga suba to le dialogue. To so on a dimension dialogue te congolais. Wa dépense ezala kuna ya ezaki j'étais pas que on a 1 plus 4 on a euro to sala ka on a dit Dieu merci 1 plus 4 moi les gars bien hein to zaina papa na biso yo rodia que son âme repose à peine na papa na biso Jean-Pierre Mbemba to zakina Robert je crois Robert na zaïd ngoma tu vois en tout cas franchement au moins na papa na biso les mots sur le qui bien tout le baraté les. Mais comment expliquer la 1 plus 4 pas vraiment ma problème militaire et coalition FCC cacho. Ya ngona moyo na nobike na 5 donc biso ba congolais to na culture moko soko likambo leki bien to saka beta akara
tolingaka yinda po tobeta masolo nango na ndenge elekanaka wana tuka nasengi nzambe merci elekanaka bien ti tokomi place tokomi lelo mais pourquoi pas tokoko bongo donc bazokoka na niveau de donc là moko so bato bazo réfléchir mo mono dialogue ndesu te ba niveau keseni na modèle à niveau tokomi oyo te to solo la yaya eloka le yiko solo les ater osomona eloka le yiko solo les ater ndeko nanga ba fanda to solo la ba o kuyaka jesu la FCC ba fanda ba sabato à part ba makombo wana batazana ba congolais tozana bato nzamba sali totena bonzambe liboso ya omolo wana koloba basala nzambe pe mingi le moko bakomi na bango ka swinde elonga na osenga be basala nzambe omuni moma na bango suko moma basala nzambe basala nzambe on passe le la ngama ESC batana boko bunda o soni o be kamba yango na bango omuni bango le na bango basala nzambe le na bango yango mais tozona na bango te yango na zo benga bango na benga basala nzambe le na bango yango parce que basala nzambe basala wana tango bamoni ke ekendele to ke ba ke de ekendele ke de bien te pas molimo nzambe lo ba toujours to ke bien te malamu to lukani ba sala nzambe akena kote mususu na ka mususu ba kepe na ka mususu ba soleli ba sala nini ba kutani te bande ko to wole na nini to tiana se to luka to bongo ba soleli sili po to za ba congolais to pa na mboka to mi yoka mawa po so to mi yoki mawa te makile ze pa na donc so kacha o mona mu FCC makila mususu kacha makila mususu yo position makila mususu non biso to akana makila mbo Kimia, c'est bon. Mais maman Jackie, et comme Azosenga présente, il y a ONG. Kimia, c'est bon. Mais maman Jackie, ce qui peut nous mon konzi. Et ça, rappelle moi le zit ou pas mon konzi. C'est ça aussi le problème. Malgré que Kimia, mais il faut que moi le zit ou pas mon konzi. Mon konzi, c'est comme si vous respectez. Alors, il faut accéder à la chef. Au moins, papa. Omoni soko lobi bongo wanga pe na zala place ba respecter te na mona ngango te rwandi nga était que présent ONG tout d'abord na ko pesa un exemple moko muke to kende ndene na messe moko zalaki awa o président saswa yaki e oyo ba yaki na yaki matanga yaki matanga to na kata église nga na kende ko tuka na sénateur Joseph Kabila na sénat jour à ça qui rentrait to ba bisinga messe ko to mera te to uti ko namba moko na yaki na ngana lati na nga ona na nga kabiliste apa président ONG na nga kabiliste na lati na nga kabiliste na koti na mo permettre nga le belanga le kote mais marqué ba na no yebi ka ndele salaka na zanta kuna tena kota na bana nga na kanga boko na telemi donc président de la république a koti to telemi nga za ki toucher son entrée to telemi président koti tourner bonjour monsieur le président mais na za ki bien kabiliste bien kabila vous comprenez mais président président on a fait ces mots après c'est après mbote et le moningani alors bonjour monsieur le président de la république attends on se na oloba yemo kata ndaka vandi a olanda oloba te maman na lo mima kamba solo au monde osomo après c'est mbote président de kina etango on va monsieur donc et générer de l'autre côté il peut générer de l'autre côté parce que les kambosa wana ndeto ça na kata mboka quand même nous devons représenter le biso c'est président Fachi, hein? Alors, nous avons dit que nous avons continué à ça. Mais tata, oyebi, et nous comment on oyebi son de Konanga. Ceux qui sont dans la carte de bureau na biso, tous sont vrais conseillers. Vous comprenez? Tous sont vrais conseillers. Parce que la politique en commun de Konanga, et là qu'on a na moni, et ça n'a pas tout sous. Pourquoi conseiller mon contribuabilité? Pourquoi conseiller ma contribuabilité? Ezanaka FCC ezanaka ya kati duki ba conseiller wana mutu ba conseiller mususu conseil na bango zanini lokola ya komi pe président biso pete ko komata tika to mbruye kala musu na ko ko poto mususu pe lokola boye tika pe na sala boye ko mabo nde mabe na biso ba congolais yangona futu zana bolingo conseiller muninga eloko yo munike ekobota mbuma malamu uzumona conseiller muninga eloko wana eko marcher bien yaya ba conseiller wana na oyeba tiso ba conseiller nini bazo pesa ba konzi tozo yebate yango le comment comment on a fait na réfléchir tenga na mais ba parti politique comme belé bokwani na yako mona ke no ba parti politique comme belé pour nini po ba konza parti ba solo na base so ça c'est parti azuine qui par exemple secrétaire général moko azu atie so ça tete secrétaire général esili yepesi parti ne mukongo yake oyo zo leka na kuna yazo yebate alors kanasi alors mona bon bosaka kana be na longona parti na bino quel parti ya boti ti to koma na ba demi soki combien yo di combien de parti politique ko mais conseil na ko pesa ba président mikolo ba parti ba meka kana ko solo na pena base vous comprenez ba tiki nyoso pena a consacrer journée moko ke batali la ligue des jeunes boya ligue des femmes boya ligue de boya ba association boya ba solo ni de konanga
au monde a mboka na biso ndene koko ba parti politique maman Jacques so comme belé et ça c'était des politiques de comment fouta tout le monde veut se déverser dans la politique mingi papa mingi ça explique naï sous ba parti politique comme belé pas on faut sur la vérité yaya parce que sur la vérité mboko va avancer quand on commence à monter la vérité on impoli on manque papa on a trahi na trahi ni ko bien ngani ko na trahi parce que on comprend likambo za wana ba parti politique za belé likola bakana okomona le mo mukolo parti ayeba tele ko zo le kanate afingi mutute aswani ne pena mutute mais komona bango basalo bango basali pour na terrain na bango personnel mutaza pembeliser za nini excusez-moi na mona kine mutaza pembeliser za nini eza mukolo parti akofinga makonyoko mana basorte nyoso mais mutasa ba makamuleza mutuzo maman je que pour la politique à Congo et bébé parce que dans la place ba tout le monde les mots ba doit regretter Mobutu politique à Congo bébé bopani te ozomona la politique c'est un art mais la Congo politique comme libumu te c'est pas ça le problème partout dans le monde il y a un avec sur le niveau national to que ne peut niveau international politique est en bongo etika na bongo mais eloko so omoninga na ba toujours Mobutu asala kitana yo kasavu basali kitana yo poto suka kana Mobutu te Mobutu mutabanda te kasavu basali kitana yo atiki Mobutu asali kitana yo atiki Musa asali kitana yo atiki Joseph Kabila asali kitana yo atiki lelo Fachi beto lelo président la biso Fachi ye wana zui Hollandi ngana lobaka toujours soko moni ya bien o kasavu basala ki copier zwa oya Mobutu asalaki ya bien zo po lelo bati kokosa o Mobutu asalaki nyonso malamu te ngana mutu Équateur je toujours biso za toujours bomoko mais asalaki ko Mobutu asalaki ko ya ye ya mabepe na malamu to sa nini tozwa ya Kabila pe le père ya malamu to sa nini tozwa Kabila le fils pe ya malamu to sa nini tozwa soko zwinda mundamu ya malamu mona oyo sala nini oyo sala eloko moko malamu mona mukile kamo bana tozo ba président to mona président bote mais soki tozo kamata nyonso na Congo toko est-ce que na Congo to ndima kabo to tikala ko ndima te na pesa exemple ya plus 4 muta tikala ko le 4 en tout cas te l'équipe bien franchement to comme l'étape moko vraiment en tout cas ba congolais ba koli ba comme mikolo na politique finance pour tout le bateau finance tout cas zalaki au côté de solo normal il y a un plus 4 oui finance ça qui normal et que na ta moko za rande bote tout pour ça il peut toquer des côtés et même biso na l'élection so ba ça une finance bien té so makambo plus que 4 bien est-ce que tu ngto que ne date comment tu mis ça l'élection to uta ko ça pour nini et nous connaissons ça en étape na yaya ozomona na Congo to ndima la biso mututé na Congo za ni asa yelo ko ni muyibi asa yelo ko ni muyibi donc encore 2 mois ça nini muyibi asa ni muyibi mais finalement c'est quoi maman Jacques FCC cache parce que la bien pour le moment to ba ko là bon te papa oyebele ko na yebiso te ndeko na ngai baso la bien te ndenge ndenge bakini bakoma kina niveau passation du pouvoir oya kamati muninga bandeko to ndimaka pe baninga te to ndimaka oya ce pouvoir alobi ndeko ngai na longo na nga zwa et comme ça mukili mobimba loko tikala osala mate mais pas na biso na Congo ko to ka pays moko ezaka pays moko mystique ya rama kambo ya moko esala mi mukili ganga nde bakanisaki ko makile ko tango sala bo esala mité mais tango bakomo kende ba conseiller ezala côté gauche ezala côté droite ba conseiller yo monte yo soko sali boko sala boy yo kuna yo monte soko sali boko sala boy ya umuntu na osenga ba sala nzambe ngoma la bango yango ba kota ba ke président Fachi ba ke mona sénateur président Joseph Kabila pardon limbisa ngamo biloko sénateur et papa na biso Kabila pardon donc ba luka toko chakimia isaka kateke nzamba ngope tango biba sala nzambe lero ngo yango pa biso to ko mande ngo to basala nzambe bazali bo luka bo sanga na bo sala kimia isaka kate communauté internationale kuna coronavirus eza ozo comprendre bango bazano ya bango ba problème eza en États-Unis eza en Europe courant na mo mona ele kanate biso moto na niveau international pas mingi modi biso ka na politique nationale courant ele kanate kuna longoli nani système o met ça lobité biso tazi to longo na biso ozomo parce que ba problème alors pour les biso à chaque fois communauté non l'air moko bandeko to na bato tozonga bato soki likambo na biso ezali to luka to vanda Allemagne ya abunda suka ezakine bavandi kimia siko fo pesa biso mai eleto bana ko bunda poto ya ko luka kimia malamu to bana ko luka na kimia
ozomona to bana na kimia po to zonga na kimia maman Jackie RDC tozokoka ko bima na libulu te ezali ntema mabe ya ba politicien congolais pe batala ba intérêt na bango moko to nzama pesa biso moko te ya soko lobi boye na oboya makasi nga sambela makasi na ndima nzambe solo nzambe ko pesa mutu moko tokoza na ba santé to na tokoza nde to fandi bonde to lo ba déjà ndenge nzambe accordé biso journal lo ngalo nde to tana boye to kumisi pa accordé biso pesa ye pesa bolingo na ende accorda ka mutsoko la mbuka soko la mbuka te pona za ministère ka ye moko akabola ngona mutu te apia biso mukongo te eza qualité ya ba qualité ya ba dirigeant te ce qui nous dit déjà c'est trop dur comment on va diriger biso te ba konze toute autorité fait de l'éternel pour papa et peut-être na mboko ya olambuki elba sango lobi kimia o ba pesa papa sénateur Kabila en tout cas libonza wana mutu musasa na ngote kai ozomona mutu na mutazana libonza na nzamba pesa mutu musunza mapesa ya lobaka mususa lobaka na ite mutu mutazana ni na yeme toute autorité fait de l'éternel mais loko ngana zo senga nde dani eloko na senga batu ba privilégié nanu ba benga ngona intérêt ya mboka ya population comprendre to privilégier intérêt ya mboka ya la position comment mabe makasi ya mona zo senga na ba mama to kinena ba mo Sen City ba mama to signaka to biso za la pouvoir opposition to sangani to landa ba ona Sen City ba mona biso pena mdiro ba mama openda yango ba beli oni to bela to yela ba ngo kuna ndongo to yela ka bango kuna po yaya e ngona tembala mo masole vandi pato yoko zonga na bango nzela moko tu vois to kende pour te ou contre to yeka na poso ba mama to lingi kimia ya mona loko na wasenga ngosiko yaya te likambo za za likamba siko bazo batu na musala kozwa na sentiment te kozwa mutu te ko yoko tien obi eloko mo butu rappeler obi na kacha biro na yo soko moni ekolo na ye komi mibale misatu mine bien te mbango bakomo soigner na ndela mboka linga soko tourner na moni ekolo neti ngata na onje nanga na ata okona kuna na kati ata mungala moko asate na baluba bakongo basodo bikolo nyoso ezawana nona nga mungala te pona lobi sisi la na mekosa mungala kosa na musika na makao mususu mais la carte pendant on gère nga jamais kuto mais siko mama Jackie tribalisme c'est comme kasi na période ya mwana mwana kona koloba parce que so ko tika na ndeko mona ka komi akoma contour na compte mboka akoma contour ba blanc so akoma sa ko mema boso ni ko zo mo konjumune na koma mema na diti mboka ya no kona wasenga ba diti na biso basa la mayele ozomona basa na vraiment mayele c'est très important le nom va conseiller bo le mo zo na ndako tala sima zo mutu tala sima zo mutu le ba mais bien sûr va conseiller ngabo parce que tu sois dans le boom na piste politique té bazana ko pesa conseil titi ta silisi yo mona ngolo ko conseil malamu mais ta o bima na miso batu nzoka ndeza na conseil malamu té eza bien té ponga ndena za na congolaise na mona Congo noko ninga makila ya bana ya cash etangate ya FCCP etangate ozomona ya na ninga ta makila mutu moko etangate alors to pesa kono mobutu raison albaki asima na ngai jeune des alamakasi yango to momona te iye pas nzambe te yaya na nzambe te na alobaka likambo o pe komi ko lakisa mama Jackie Kongo kasi yango na moni ke iye pe marga lobaka bon a préparer kana parce que dans la vie il faut toujours préparer tango ozo sala o moni ko ozo sala bien ozo mona tala pesa mano préparer mutu préparer be batut que non seulement dans cette poids j'anglais à la thé au préparer au tiki tant on dit que non ngapé moi je te sali ningani na ke premier préparer mon totier parce que là vous avez besoin mona yo mona ba mindele ba chaise na net par exemple on peut exemple la France yo mona ba chaise na France ba préparer biloko no so carré France préparer tout carré Bernard Tapie na on peut exemple la moké Bernard Tapie asaka makamba bali alinga sa lo yenge ndenge za na Afrique ya okota na politique ya ABC stop ça makamno bali tout ça déjà carré au contre angle côté ameka au tembe balakisaka ya balakisa bana tapia wona zana France na vivre ngabi et le intéressant na politique ça rende boyo parce que pas babi te poni ne ça carré mais biso carré zate ozomona carré zate ba homme politique ba comme na niveau au sala ba carré on comprend il faut carré zalaka si carré zali jamais komona ngana ko la mbana to mo kote na ko na bilanga nga papa la mukito na ngana donte lo mo kote amba mo yo kanga na politique allez problème à Congo to tika kanza masala te nzamete eza biso batu to bandelo bana ba vérité en face mais la vérité le moment mingi te changer kaka te non ya on a lobi boy
ekobonga na ndenge nini bakonzi ya parti politique bazonga na babase na bango basolola na base ozo comprendre oza neti mokonzi ya parti songolo ozomona botika na bobima na bakarete babima ngo bakare wana batiki na okare abengi na base oya na bovanda otie liboko na litabo obanda yoka bato bona balanga na ezani bakoyebiso tana ndenge ezolekana tana ndenge ezolekana na opesa exemple moko moke tata omutu to bando loba ba vérité en face au moins neni to avancer et ça qui tombe makasi omona bana wana babundi et comme à un moment donné tant encore ma soleil vandi tout ba omolelo comment les autres bundi tous se retrouver te musala te et le côté allez-y comprendre est-ce que les présents partis politiques on a monté péki ici ba conduire ba secrétaire général na ba pesa bana na misala non et ça explique canal il y a un monde qui va continuer à bon explique canal comme on a 8000 à 80 sur combien de millions de partis politiques explique canal pourtant voilà nous pas alors maman sur la télé moi solution mon là maintenant on avait maman peut voter le matin maman FCC va camper la position na bango maman KHP va camper la position na bango ata monte bango pena te to ko senga ezaka ba maman KHP ba maman ya FCC ba maman nyos non parce que ezali les FCC na KHP ba bloquer na situation ba bloquer mboka ya ata on ba dikamba république ngana président wa Niger na ko nanga na bikolo nyos batanga akuna na pona kate yo mona question na te na bitele yo pona na sur le plan national sur le FCC et les KHP ba bloquer développement mboka na ko sona na bango yango na siko pona ko si ça ba makambo nyonso pona nga pona ko solo la makambo ikende beto ko pona kaka te o ba mama songo ba mama poto na kati société civile ezalaka toza opposition toza ba mama FCC to ba mama cash donc ba mama république ozo comprendre parce que to mona pona ka ba de mama wana o FCC cash non ba société civile boa ko bango wana ozo mona société civile ko mona mais te to boy te société civile ko mona il y a une vraie société civile à la République démocratique du Congo il y a quelque soit couleur bazana ngo mais comme na bango na ba mama ba mama ngelo ko na osenga souci na ngeza munene ba mama to tele maka to kende na Sun City kama dialogue de ko bazali ko ba mama ba Delen Kalala ezaka mama oyo azana ba Congo mama Chantal kumwe kiminga boye ezaki na mama azaka directeur ezaka mwasa papa Remo Chibala azaka directeur du cabinet ya mama Angelou Kiana donc tuzali benda sa ba mama na ko ba mama na ba mama Kalala wana ba duki taka ba sere ba mère wana ma serve salaka ba savoir on est ça to sangana ba ba nga penda ko to nga la ko za matata me tant que to yokana penda ba moko to kende na ba moko tina Sun City ozolanda lera mo ya mo na benga ba mama na mo na mama ba zaiba akende kina ba mama na biso ya kachi ba mama wana o ba mère wana ba mito ba ndinge sala na zombele na ba mère wana ba mama wana to telema tutika paye kende na makambu ya ko sona nini te ba mama to telema to ba NON to lingo sona te to lingi paye kende liboso ba na mona ba mona este mama ba zaiba na mona ki mama maman la présidente nani vice-présidente de la Ligue des femmes ya PPRD na mona ki paye moni bakende ki ti tango ba minyembo bango ba ki batali boso koma na minyembo wana ba ki batali boso kele mboka na bato ba mama bazagana na mama na biso vice-présidente ya Ligue des femmes atni mais na bango so bazaiki wana ba parti no so zaina kache ne so na tena bi mama za MZ okuna PPRD okuna bobume na bomoko tango bazongi pe ba bengi biso to basali biso restitution ya makomba monaki na est ozomona bango bazo ko arriver mo ko sangana bazo ko tika na makambo na bango parti songolo mais moni ke so basangani ba kei mission pour na pays bazongi ba mama na ndinga na osenga bango ba mama ba kende pour na pays ba mama botelema bokende bomoni cash bomoni FCC kwa lo ba mbale ro bana mbale ndo babenga na libota baswani ba mama bazaigwa na mama mwange voilà bazana nini na bango na basala bakende biso tozana ba membre na bango tosangani tokei tolingi kimia tolingi bo tombo mamoto wana ndeko moto bakene na S j'étais trop touché na ki touché makasi na bi oh enfin ba maman merci mais après nde bato bakomo kende moni bana basi bakene batanga makele te mais bana mba tango bakeyo kaka na ngaki na menyembo na yibo ba mère wana batakaki yango déjà basolola ki yango déjà voilà là je rappeler la téléspectateurs que Sembo ya mokola lelo to ambi bongo maman Jackie et Congo azabongo présidente ya ONG maman rappela nga EJD Académie internationale des jeunes pour le développement oh là là encadrement des jeunes
EIJD. Oui, Voilà. Encadrement international des jeunes pour le développement. Voilà. Ouais. Il y a même dans un moment où on a pourquoi elle est là. Par exemple, c'est la langue que 45 minutes est copié. Kakasiko. Bon, c'est que j'appelle ça 40 minutes. Alors, maman, crise ouana dans tout ça, peuple ne peut pas souffrir. Au lieu, il y a que répondre à la préoccupation à peuple, c'est plutôt la Cour constitutionnelle, c'est plutôt Bitouma FCC Cash, c'est plutôt Makamaba contre Saint, c'est plutôt Balua Minaku Sakata, c'est plutôt Baronsar Malomba, entre-temps, Kourezate, Kitchase dans les Noirs, entre-temps, Maïzate, entre-temps, insécurité dans l'Est, entre-temps, insécurité dans Kinshasa, avec le phénomène Koulou, n'a pas balèvement dans la Ketch, entre-temps, chômage. Où nous sommes au Baïté, tout ce qui est là. omoni eloko na kosenga nano nayaki na image moko image moko ezalaki wana nayaki na explike banaki soki okolakisa image wana oyesi yango mwa monene kote wana banakini bozomona eloko wana eza munduki omoni na Nations Unies na kati na Nations Unies place tokendeke chaque année biso bamama entre nango yango wana bazwa pena munduki ko bakanga munoko nango bazoyebisa biso omoni bino bato bokotaka ndenge ozozonga na mboka na bino tolingi bitumba te bokende kosala kimia donc moja bakanga munoko munduki boyebisanga biso sokotaka na kata Nations Unies wana tomonaka munduki wana nde bakanga munoko te bosuko oyo ezobunda kuna na este wana epi bato ezobunda ndenge nini bandeko tala omoi na monde international ntango tokomaka kuna ngai nasi nakota na conseil de sécurité nakota ntango wana tozalaka na Remo Chibanda ozomona yaya tokota na conseil de sécurité Congo elobi esilisi après tant Congo esilisi Rwanda ekoloba ezalaka ambassadeur donc ya ministre affaires étrangères bango so ambassadeur na bango yaya ndenge tozalaka kuna ta makambo Congo bokanza te balo bango kana ba Congolais kuna te makambo Congo eloba makana bato nyonso monde no comprendre na bi mais ndenge nini wa no mona bikolo nyonso eloba makambo mboko na biso Afrique ezalaka nde boye conseil de sécurité nde boye nakama mais nakosa bino te bandeko tango wana tozalaka biso nyonso baafrikain tokomaka mutu moko ambassadeur sur ministre affaires étrangères Rwanda telema lobela bango ayaya tika alobela bango aloba obike mindele bakomo telema bando kende osomona metango to bimi wana na keina yambie as ambassadeur non na kina yambie na obi papa en tout cas makambo lobaki na CPD bandeko à un moment donné biso africain bien mawa tika nono makambo oyo kolobo soki likambo tali neti batumi balobi likambo moko muke to traita kango bien to tika ko généraliser makambo nyonso parce que biso ba africain na libanda bamonaka biso ba africain na noir bamonaka biso ba africain alors biso entre biso soki likambo za muke ele to traiter mona ndenge moko bien tulinga ko traiter na ndenge ko kabwana mais na conseil na kata nani ya conseil la conseil de pardon na Nations Unies na kata conseil de sécurité na kosa binote eloko papa wana ya Rwanda asana na kati wana mama ata soko za wana kuna babeta maboko te oyo kama maboko kama la movande dernier menga na libanda na yambaki pour dire que a défendre biso africain aloba mo yebisanga siko bandeko nanga soki likambo eza ngane moko na fanda kada mona mitunaka ngabe bi ngane tinga na bota bana nyoso na France bana ngane so baba français mo yebisanga siko nde ba déclarer kuna siko to kosala ni tokotala kande bayosela makambo mais bandeko soki likambo ezali toti ko momene na niveau moko boye likambo nete eza wana so traité bosolola bobengi bandeko babotama wana boye bovandi bino siko bomingine o ningi bosololi to tiamo dunki to lobi mona ndika kimia tala siko bana to bani minemo bana na basongi classe te minemo distraction bana bazozo na classe to teta makambo so na mbala mo bongo te to traité minemo kei to traité la classe scolaire kei to traité makambo so to traité courrier kei to kanga mesika mo dire ebi kala mo pe bandeko mo ba classe mo pele mo otu osa biso boyoko intellectuel merci maman Jacques Congo merci alors bande batali vraiment to comme na suka to uti kwa maman Jacques Congo azabongo présidente ya ONG EIJD maman Jacques ayaki na message ya kimia asengi kimia entre FCC na cash nous sommes salema oyo maman attaque maman zo sepia na ngote alobi kimia ekota pour s'occuper na problème de la population oui
au lieu problème la population de s'occuper te nazo décrit ba problème wana maman parle bien rentrer scolaire bana musuma ba songité parce que bazo benga na bango ba école mai zate na Kinshasa mai courant zate insécurité na Kinshasa insécurité na est nous avons le problème ya on mange ka lobi hein mokonza mboka s'occuper na problème ya population voilà aye na message ya kimia entre FCC na cash oyo ça le mawana bato bazosepela na yango te toyebi te eloko nini mokonzi mboka koloba na discours na ye toyebi te totala discours comme ça tokokommente après discours po émission tosalanga avant discours ya chef de l'état message ya chef de l'état mais eza pasi en République démocratique du Congo ebele kutu bakomi koregrete eza pasi kimia ezozala te parce que c'est le cash qui nous dirige mais au moment où bango baza na kimia te bango nde bana bainstitution au moment bango bana na kimia te antabino kimia eza te crise ezali mais c'est la population nous tazomona passe c'est pas du tout normal maman Jacques Congo merci en tout cas merci ndeko na pesi ba ndeko na biso ba technicien nyonso na pesi bango mbote elo na senga kaka kimia pena ya nzambe po eza mboka nzambe za terre promise oza terre simoki mbangu donc talaka ma miso yana ngala miso so na mona biloka boye nzambe merci merci na bino ndeko zalaki bela kolanda biso merci encore une fois pour la confiance et fidélité na ngolo ya nzambe ne tokutana bino mbala sima kimia ya kolobi pa biso besoin amen.